Bonjour peuple congolais. Papa, maman, onyokwami pona kozwa visa. Agence de voyage Smart Consulting et pour Nabino. Oza na posa obima na ba pays lokola Canada, États-Unis, ba pays nyonso ba État Schengen, Turquie na ba pays lolenge na lolenge na $500 Smart Consulting et saleli bino assistance et visa. Ba bourse peut être disponible pour na bana nyonso baza na posa okokende kotanga libanda pour na pays ya Tunisie, Chypre et Biélorussie. Oza na posa ya kozwa biso, toza esika ya kobunga te, okomi na rond-point Willery, na avenue Louvungi, 165, l'immeuble Kazam, na premier niveau. Toza wana, oza na posa ya kozwa ba information na nzela ya téléphone. Oza na posa ozwa biso na nzela ya téléphone, obengi biso na 081 144 38 91. Soit obengi numéro Moussousou 081 32 62 203. Msala kitoko et mon anamisou et en plus na dirait à Moukié, adresse les affaires une seule adresse, na Smart, n'en jamais dessus. Na Smart Consulting, avec $500, on peut voyager partout dans le monde. Merci. Lundi 17 mai 2021, bote na bino nyonso esika bozwami, boza na Ituri, boza na Nord Kivu, ici ko état de siège ezali depuis ekota qui en vigueur, état de siège toujours c'est là bas résultat moko ya malamu ekopé c'est sengo. C'est vrai que ba soutien zo uta d'un peu partout, mais ngala za moi mituna par rapport à ba soutien wana na retourna ngolo lote na bombe ngota pona mokola lobby pour le 17 mai zo kanisa entre Afdel mokolango ba pesa yango na ba militaire bona tuna mituna nezate. Merci pe na bino nyonso bozwa liboko kolanda kabiso ni ntokoloba lelo. Question orale avec débat ou etindami pona aux adressé plutôt pour la gouverneur de la ville province à Kinshasa depuis à côté na Bokambi la ville province à Kinshasa azo gérer mboka yango ndenge nini bakotuna ye député moko na niveau assemblée provinciale à Kanesita atuna ye ndenge tozo kende bo est-ce que za malamu zando maquette yaki maquette on sali $180,000 na seki bandeko moko na ba sociaux balobi ba carton ka ba kangisi wone $180,000 non sali makanisi ya bato moko ba tie en place yango na sali $180,000 ça ka ba carton wana tim état de siège to komeka mamke kubeta le son nango le 17 mai na lobby yango pe cour de cassation à Sengaki dans l'Assemblée provinciale et tapé sa bangon nzela gouverneur a kende ba yokaye na likambotali bourgmestre moko oyo ya longola ka ba sengaka na azongisa été Assemblée provinciale la lingete plutôt cour de cassation la lingete ayokaye likambo ya matata ponyo tozongela yango pe na embiso mkola lelo na sima ya koloba ete likambo appel na Salema Kimabe Sénat boyaki yango est-ce que demande ya mibale ko ya niveau ya cassation mbala oyo pona ko senga eti akende liboso bazuzi ezali te victoire le kolo ya makelele o mwa mingi IGF aza ko sala IGF pourquoi ya Kinshasa te to komeka pe o kanisa IGF na Kinshasa taba beleli aboya ko kende to meka mpe ko kanisa yango pour se faire inviter moko na plateau na biso ya mokola lelo ya zali député provincial li ya commune ya Lingwala azali molobel na bango mais molobel ya Kinshasa dans son ensemble bandi bitumbe belé bitumba zando tilelo ba efsika ke Gentini ngoblaza ko tambola ata la voie ferroviaire ndenge nezalaka mais bato soka ba efsika mais gouverneur a vu la pesa ki nzela batonga bazando mibale likolo ya rail azotala ngo susu ndenge ni na Willery batongi likolo ya rail na 24 novembre batongi likolo ya rail ndenge ni nyemo soka ndeko vérifier ngo honorable Mike Mukeba iboni Mbote ndeko ngai santé za malamu kola ko batela question orale avec débat adressé na gouverneur de la ville province à Kinshasa bato amituno linko tika ye kimiate bosi bozwa ki dans des marches na bino bozwa ki échec à liboso ya likambo bukanisa ki ete bokoisa président assemblée provinciale simba kité baninga belé bakimaki baninga msusu bayakité mais pourquoi botikité démarche abota na no gestion ndenge ko sala mabota la no boko moluka siko ba moyen ya ko bongisela Kinshasa ole uzonga susu na démarche na benga atali kanisa ya ko isaidza même les kanisia ko ayebisa bino ndenge ya gérer Kinshasa des adhérents eloko liboso olobi te ngobila atongi wenze mibale na nzela ya ngunduka na ete ya mibale te yali mine ok na Lingwala mibale moko na vin de libération moko na mosu na mushi ok e bandi moshi eketerae okoti na commune ya Kisasa na Willery
batongi wenze sika wana olongo wenzo batongi na komina Kisasa na Wilei sikande na ko bauti obengana bato na Kilosa avenue Kasavubu Rai. OK. Babengani bato sika wana batata ba mama bana mike bakola libanda ya kayota ba mama ya miso etangi ngai. Babengani bato sika po batia wenze elimine o atongi. Pourtant isate Jantina ebe pa ya ko mengumba Kisasa te. Ye moko motongi ba wenze likolo ya Rai, ye moko mokumbi bato ko batete to zongisa engunduka na Kinshasa. Pas bato ba ko. Ye moko za train. Ye moko ayabi réhabilitation train urbain. Kaka ye mo sika motongo na moto ne makambo etambo ya boni. Obite to poya etumba ya politique batika kayango te. Yali etumba molai. Etumba ya kapasi ke etumba makofi. Ya makofi bako mamolo boko ngote maboko kwa sho te mate. Ya politique babundaka be babundaka. Te me makofi po ko zongela mutango lobby na kamba saka muto ko betanga ko betanga chaque jour bangisaka. Te wana yo. So ba mamoli openda moko penda ya kafuka fuko jonga esute. Ya politique eri bongo. Bongo ezoka ngonga. Bongo e ba kolengela makamu. Tokotika yango te to bundi mingi awa na Kabila. Bato ba ko biso kaka ndenge okolo babo. Bino boko Kabila na mampinga, Kabila na mbongo. Kabila ye moto ana sécurité nyonso bokenge ya mboka maboko. Yo somona moto ba otanzo somona na mikili Afrika moto asaisi mapono mipo ya kweya. Baza ko tuna biso. Lelo Kabila kenda pebe. Ebongo kaka ngobila kaka. Kaka ngobila nde. Kabila mibu na mibu. Mba mosoko la mkabole mi pema yo moko le mi petumba kapasi ya. Oluko ya kolia bana kelasi mba mosupe koko se belé na bo moya biso ba kongomani. Owe mkabo te so na tikiawa wana pe abo moya ngai na ba kongomani na ba koya lobi kufitokeka ni tumbo te suka. Telelo Kabila zongasi. Ndenge moko tokobundisa ngobila bongo pone ngumba ya Kisasa azonga sima. Ngobila za atikali na moi 2 ans na yepe na tête ya ville province botika ya kende. Na lobi na yo olobi likambo ya zando ya maquette. Moi kama ke loko wana uti ko loko tango soki wa babengi maquette. Et uti pari compagnie ni motocycle maquette wa. Batanga bino komba compagnie? Ba compagnie na ko misoki misato ya ba. Batanga bino komba compagnie? Na oki adi construction. Adi construction te? Adi construction do tonga elengesa pété le tambola te. Gouvernement central a ko financer elengesa so boko ba ta pesa kambongo. Donc ça provincial te. A pesa kambongo gouvernement tout na ngobila. Na bi elengesa ba pesa kambongo. Gouvernement provincial yemo ka zo bimisa, fournel azo bimisa. Nzele zo kende kate. E boko yoka moto ya nzela 24 millions. 6 km ya pamba. So tuni ba monteleza molaini ni ba yebi sote te 6 km. Ba yebi sayo ka lokuta ya bokonja ya Kisasa. Nzela wana ebandi makala ekati si ba commune so. Ba yebi twa kotanga lo ba commune ekati ba yebi sote molaini ngo ya liboni. Adi ko bino 6 km bozo langwa. Eri oyo komami na mikanda bula matari. OK. Ya ko yebi so yango te. Adi constructeur akotonga kuna komite kobuka zando ba ko kate ba dunda adi construct ba sengi na ebite so convention contenu bana on adi construct ba sengi ya zando so ko tu na ye compter réalité ya le kwa biloko kwa na barabara masa sayanga na loko wana j'étais à ça la biloko na elo lenga ndo mo adi construct ke kuna au moins ta ba machine ya mosate ya pas d'engin machine ka mo ko ba luka bo zonga ba mosupe telemi wapi compagnie o essaye maquette kombo ya compagnie ngo yali wapi maquette eri na kati ya contrat ya biloko nyonso okoka matatu osesi maquette lelo contrat ya zando nane bandite moto ya kotonga zando compagnie ya kotonga zando nde ye moto akosala maquette na ye po ye moto akotonga ye moto akokanisa ndenge akosala lakisi yo boyokani wapi kombo ya compagnie maquette wana $180,000 mwa maquette wana balobi te loko bakotonga wana ekozala na 64,000 places. 64,000 places. Bango beda yango mall. Mall ya ka bisike bele bongo te. Elo ko kutonga meyebani te. Mall ya ka ba makazini ya minene. Elo kwa wenze te, elo kwa zando te, ba mesa ba mama elo ko kutonga mana te lelo yebani te. Bato ya zando te lelo.
est-ce qu'il y a autre chose à mon année? Mais bato comment te elembo eloko ko yakisa tena bati bato bazando esikate kaka lobi ande jandiki ake kofungola bato abenga bato na kilosa ingo bate akoluka na biso kotia bato wenze ba kotonga kana nani na wileri na komina kisasa esi esi nano tete lelo kende sika kotala ba wenze ngo ndenge zali y a pas d'organisation comité de gestion eyebana te ya ba wenze wana jandiki aza bato nae ba John ya buse nde bakonja ba wenze wana batonga ngo ndeni mukonja mboka to mukonja ngumakiza to moni wenze sika moko bayeko batimbo na libenga kamata bakiosa wenze bakobuteka ba mesa ndenge na mais ba wenze nyoso bakaboli ba magazine ba wenze nyoso zaka quand même na moi administration nango kunde zali te kende ko tuna bakoyebisa yote wawa mokola poste elekia wawa zando amonene ya kawenze mibale oya zando non pas babenga zando akato oyo kota ko baba moko aposo bato Argentine ngobila o atie kuna na ndenge désordre babundi babetani makofi na koela mbongo ya zando akato eleki yango wana moni na kotisi eloko oyo question orale avec débat aya koyanola tango akoyanola tokoyebisa ete tosepeli na yanono ete tokokenda ngo na motion yo déjà les caniseza ya okena motion eloko nini nakomona ye nakoyoka ye po miso nange emonaka te teta mosubela information nango te nini banali motindami nayebi nyonso tokomia nakomia wa bana kisasa bayebi yango engumba kisasa eza ya kokufa mpenza ya kokufa nakoyebisa yo yango wana tobengisi ni ye po aya koyana okomona ndenge akobeta monoko okomona bana kisasa bakoyeba ye mokolo wana na tuni ye na makambo oyo bafundaki ye na Nyarombungu aya koyanola na yango bato bazali kozela bino wana aya koyanola yango bakamundeko mbunga lobaki bato bazali kozela bino wana asukaki na koloba te akomelaki biso assemblée provinciale kisasa totikala kotanga mokanda wana te yali mawa mingi donc asukaka na koloba te akomaka pe oza ba révélation oyebi te mokonzi ya assemblée provinciale kisasa ya solo komona ye ya Argentine ngobila te mokonzi ya assemblée provinciale komona Godem pour y passer Argentine ngobila union sacrée l'assemblée provinciale et liboke mokebo bato zomi vous avez 10 tokumaka tukumi baye na mitano sur 48 misolo etamboyi bato bakei mais Gentile baza na union sacrée Gentile baza na lingomba na ye majorité na ye na assemblée provinciale ya kisasa komona ngo union sacrée komona nango dynamique ngobila oyebi yango malamu mopanzisa ngo mais aza na union sacrée akotaka makanisi ya lingomba na ye kombo nango dynamique ngobila yango moto ekambaka assemblée provinciale na lolenge oyo ngobila alingi yango dynamique ngobila yango nde moto ekambaka oyo bango bakokanisa yango bakosala bango baa makanisi moko na ndenge ya union sacrée te ata moke te soko bazali makanisi moko na ndenge ya union sacrée me makambo ekomi botikala 10 zomi ya pamba mais na assemblée provinciale tokeka na baeli ya IDPS baza 12 ou 13 c'est bon nalobi na yo bato bazali ya kokabwana miso ya ngobila ye kokabwa bato na nzela ya mangomba minene lokwa bandeko ya IDPS bao bazali na biso ba mitano sambo bana biso te mbongo ngobila esaka maseki te yo moyete ata mpe na ensemble nani oyo nzela na ye Francis Kalombo nga mpe ya ngai ya abi ngobila kosala mosala malamu aza elire sika moko te ndeko Francis Kalombo aza mopona mite misolo ya ngobila ekopanza mabota na mangomba ndenge osaka kebo koya kozwa sanction na niveau ya parti koya kozwa mwa mokato na niveau ya parti aza mokonzi na ville mpona makambo nga na lobi yo koya kopesa ngai sanction opesa ngai etumbo na makambo ya solo nakomi awo yango oyo nakomi mpe nga nakokamwa bato mosusu na kisasa oyo mpenza yo olamuki oyo obeti mpe miso piapiapia bisi kisasa ekotambola ngobila kosala mosa siko bato oyo ozoloba ya bongo bango bampofu miso ekufa bango zolo yaka te bayoka solo oyo fu ekobimisa mbala nyonso nalekaka na baba asayo so naleki na motuka matata eza okita oso opusa yoka solo kolanda yo po bato bavandaka zinga bavandaka ndenge nini bandeko
Mais wana boluka te boka, qu'est-ce qui empêche pour que balongola? Nalobi na yo mosala moko kosala kisasa réalité. Matiti wana ezalaka so bakongoli yango bakende boka ngo na kinkole na centre d'enfouissement. Centre d'enfouissement ekufa. Mobilisation alokoti matiti akenda boka ngo na mabulu ya ba érosion. Oh comme ça gouverneur na centre ngumba kisasa kuna centre d'enfouissement ekufa pour nini? Bagba wana pont ça ne demandait que 60 000 $. Tel 60 000 pont ya kana plaza pour mituke kota kuna telelo pesika kuna na centre d'enfouissement yango na kobela mokonzi ya mboka na centre d'enfouissement kwa mituke ya kashute bato bakomi koyiba mapango bakomi kokata Union européenne a hier abi azongisa eloko wana ye moto asaka asengi be biloko mibale bo zongisa pont bo tia bokenge na lopango wa centre d'enfouissement bato batika kokata mapango kuna bo limitango to to sai mosala biloko ya mibale et le quoi basengi ngobila te la biso ebale ya Congo telelo akoka yango te eli mawa engumba tsese ya ko moto ali na kokumba kisasa asa komi na suka. Il a montré ses limites, il a fini son potentiel en 2 ans et s'il a kokation le côté a ko ebe pa ko bandate makambo lekeli et comme il est ko ya côté epembe presque beaucoup et comme ça le plus grand problème et ali tumba ya politique to ko bunda yango. Et comme il est à côté, il a fini son potentiel. Potentiel n'est pas mon cœur. À 6e. Et c'est Chili. Et Chili. Pourquoi vous tirez sur l'équité? Il n'a pas de vision. Vous avez vu que Maouéja n'a pas fait Kenda. Maouéja Kenda, mais Bino Olo Kwe Sangobiate. Maouéja Kouta Kei. Nabina yo et Tumbeali. Zoé Kabila Kei. Et Tumbeali. Te Tokolunga Yango. Et ben Dagaga Boye Tumba. Totonga Simate. Honorable Boza, vous avez sali question avec débat. Yo moko lobi bato baza na nzela union sacré baza kaka 10 tokende yo moko zo bia ke collectif ngobileza laka eza presque na dynamique c'est dynamique ngobileza presque na moitié ya belu ya pro ya Kinshasa koleka bon soki tokena koleka na miracle ni ozo kanisa ete boko ko kwese bino bosaka 10 dans nengo za bwana simano bato ba 9 na miracle ni boko kwesa eli etumba eli etumba politique yango boko recourir na ba même moyen que yibo pesa moso tango etumba ya union sacré bandi kama motuno kotuna nga bato atuna ki yango na assemblée nationale bato IDPS balika so tukumisa to ye Félix akokani ni kuna bokwesa mabunda boko banda boni badongolo miso o balinga te Kongo kenda liboso bazomela biso bi lokuta boko kate tanga mabunda kweki esama kite tezo ka fai zonda kisa mabunda yali tu mabunda yaki mwa bituma ndenge mususu wewe batuni yo bituma ndenge mususu wapi angobeleza bituma boza pembeni buda yango bozo bunda bituma a distance lolenge moko mituna mabunda kwa kaboni bato bababe bokokoka te ikosama lolenge nini bokokoka te bato balamuka na tongo bakenda paye di pepe ekoma na butu mabunda azonga ndako musala ici ayaka na mituka bwe mata wa azonga lokwa ngai ye moko azongi ndako batuni ye ndako wa mituka batikai nango. Espérons que bon rappel au sala bongo pas Gentini Ngobila gouverneur à ville province de Kinshasa ebi quelque part ba député provinciaux dans ba binoté na Kinshasa mais ba député provinciaux na Congo na législature ba sali peuple moi passe okomona bango baponaki mutu moko lobi baye insuffisance intellectuelle surtout ba insuffisance intellectuelle ozwanda kisa ya Tanganyika bango moko baponaka bazide bazalaka mibale Christian Monde pays zoye Kabila pa baye biso bango baponi zoye Kabila et puis ça baye insuffisance intellectuelle ça kotonga démocratie et alimwa pasi yango tokosala kotonga yango nano biso bakambi. Nous, les animateurs des institutions, nous ne sommes pas encore sérieux. Batomingi bako finga ba assemblée provinciale. Assemblée provinciale attaque institution, elle m'a bêté. Elle va bako kamba yango. OK. Bato baye bako tchabo kesini wana. Démocratie ya msezo tonga manano. Bato mosu bako na assemblée provinciale, na assemblée provinciale bani bisangai, ba mosu na nsala ta mosa moko te na bombo ene.
akoya wana akotata bana auti coopérant mosusu kelasi mokuse makasi mba mosusu tabanda ngo atate. La démocratie souffre de tout ça. Pour les causes à la soloté, la même assemblée qui élit quelqu'un, un an après, assemblée on habite Motowana, alors ma yérete. Et elle y mangam. Beaucoup mangam. Tango toko poussana, tango mangomba ya politique. Bakoye bako ponaka mama, mabe moso ina mangomba politique ba yebi ko pona ba candidate. Mabe moso ya liwana. Tango mangomba politique ekokola ekoyi mangomba oyo eko pona bato na ndenga malamu basambe provincial ko bato na ndenga malamu mboko kakenda liboso. Pasi oto nango wana tokoumya nango na mwa moke. Poso ke na mboka mosusu omwa makaba batina ba osa okamwa. Na kananga motinda makai ko ya lotoko. Ameli lotoko te abengi gouverneur. Abisi ngaya wana ndako lotoko. Bakangi ngaya tinda mbongo na futa. Nini gouverneur atini moto bakei ba 24,000 francs. O ba meli lotoko na baninganya. Abengi gouverneur atinde ba ko futele yango. O mon. Batinele 24,000 francs. Batinele bango bamona azomona gouverneur lokwa moninga na ye lokwa nga mona pona yo ata na bozoba na ngai na bengi yo ata na mosusu aki na kuzu abe gouverneur na kuzu nga mbongo kofuta ya lite yo yebi kuzu ona ko ebiso ezali solo motinda na atani gouverneur aleki tama moi gouverneur aleki na cortège ici wa Maman gouvernement aleki azui chombo na bengi atuni na churuba ukajum pitano ko yo komo le kanga boy obo wa motinda ngo bani gouverneur ateli cha motuka ça c'est sont des choses que nous vivons dans certaines provinces et aussi la lobité kolo goga et aussi la lobité malembe kasi to ba pete malembe mangomba ya politique baye bakosate baponaka bato ya solo problème pe ezali na niveau ya élection député provincial mingi bato bakeleka ba député provinciaux eza bato bamesana kozala pembeni ya population alors muto aza pembeni ya population à niveau nini esengeli pe boyebisa pe bakongomani biso pe bakongomani toponaka mabe mingi toponaka bapapa social tozosepa mpo moto akabelaka yo olingi bomoi na yo ebonga te yo moko mikabela oliaka yo olingi bo okumisa moto akundaka bino tolingaka ye akundaka bibembe yo olingi ozwa mosala te mosala na yo ekunda yo donc ozosambela déjà ntango okufa oza na moto apesi yo mbongo yango lelo mwa akoto mine ya franco 4000 francs akabela osu mokoni sanza moto basi mba mosu mpo okomobenga ye akoyamba te ekomi mokolo ya bona na boye bapesi yo soso moko bimi moto malamu akabelinga soso mboka ebonga te omisombela soso eloko mosu yango wana bino bapanisango bosunga biso boteyaka bakongomani bayeba tina ya maponami bayeba kopona bato. Espérons que les Congolais 2023 élection kozala ya boanya bato bakotika pona moto po kabela ki bakotika pona moto po kunda ka bibembe na quartier et kozala comme malamu honorable le 17 mai 24 ans après. Est-ce que le libération est botimbuma Sengeli mokolo ya 17 mai kolongola yango toko kundola mokolo te tokundola yango te po nini bayaka na afdel baloli yango balongola yango afdel bakomisi yango mokolo ya mampinga balongola yango mokolo mampinga na biso to yango moko mosusu afdel asama kama be afdel azibo konzi na mboko oyo bakamati mampinga na biso eleko wana forces armées zaïroises phase balongoli bango pete nyonso batie bango banso kwa bambolombolo batindi bango na kitona bakufa lokwa bamboa bakendaka na kananga pulu ebomi bato bakokufa mokolo nyonso bato mine misato mitano moza koningana te oyoki ngai senge balongola mokolo bato wana baboma bakongomani na nko esengeli kolongola mokolo oyo afdela ye azwi na mboka oyo bazwi bapaya batie bango kolongola mokolo eza mpe kobosa na lutte na bato wana bakoma na libération lutte na bango ya lutte ya lokuta mpo babomi bakongomani ntango bazwi bokonzi baboma bato bazwi bapaya nga azalaki mopanzi sango elenge bazwi bapaya bazwi James Kabarebe batie ye mokonzi ya mampinga oyebi yango baye mpe kopesa ye bokonzi na stade de Mati
nana kulutu nanga mopalisango akima te lelo akenda mikili Amerika po akomaga te James Kabarebe ba Rwanda akima akosana lokasa o la tempête de topique tuna kulutu nanga mate mokanya ko ebisa bakanga ye na kachati ba beta ya lukutu abima akimi te lelo azonga sumboka te ba bongo siko bato bongo oya kote ba mokolo pona kokundola mampinga na bango esengeli kolongola yango ndenge moko na lobaka pe le 17 janvier ya musée esengeli kolongola yango musée olongola le musée po musée ça balobaka musée sa makama yango na kopesa onda kisama ko mibali musée ya kuti compagnie moko wa Petro Zai balongoli compagnie wana kombo Petro Zai ba komisi yango Petro Congo tola mukabo compagnie ekomi Koido bandako ya Koido yali ya Koido compagnie monene bandako ya Koido mituka ya Koido biloko nyonso ya Petro Congo bapesi yango na Koido biloko nyonso bato mosala baya na tongo po bakota bakangi lopango babibie bokosa esu na Koido te bato biloko babengani bato plus de 200 personnes s'il vous plaît plus de 200 personnes babengana bango mosala ata décompte final te bato wana balala na balabala awa ministère doit aimer aka la boulevard balala mikona mikolo bato wana ba kozongisa bango mosala mokoni na dialogue intercongolais wana Moussa Sakufi bon ça Sakufi plus de 200 personnes des Congolais traités de la sorte boya kobisa bato te mozaki mokonzi wana za tache d'huile moko na chemise à pembe ça veut masa sunindaga balobi te alingo koisa bokonzi bakangi na Kisasa butu amai na Lumbashi basambisa ye baboma etotika koyeba te Moza Kufi Roberto Gareton motindami ya Nations Unies aye ya makambo etali droit de l'homme atuni mwenze Kongolo wana mwenze Kongolo ntoma ya Sembo ministre ya justice wapi Masasu Nindaga kende kotuna mokuntu kama mokuntu moko autokufu mokuntu mokonzi ya cour d'ordre militaire wapi Masasu Nindaga tosambisaka ye kuna na Katanga toboma topesa bakatelaka ye etumbo ya boloko etumbo ya liwa babomai bosambisa ye wabetika koyebana te na bokonzi ya moto oyo makila ya bato etangi atangisi makila bato boni boko opesa ye mokolomba bakundolaka molimo esengeli lokobosana te pe le bienfait ya musée kobosana te makambo ya sali yayi makambo ya somo bapesaka moto lokumu te na kotia wapi mabe na ye wapi malamu bakopesa moto lokumu oyo asali makambo malamu soko mabe yali eye kobebisa oyo malamu lokwa makila ya moto etangi crime de sang moto wana bakoki kotombola ye te alindakisa te mpo na biso mpo na bana na biso ne jamais trahir le Congo bosanya wana yalaki monoko akoloba wana yalaki monoko oyo bato oyo alongolaka mosala basaki plus de 200 personnes okosala bakongomani mpasi bongo na mboka ya bango mpani plus de mpo yo balongolaka yo te so balongolaka oyo bamonango boye osali eloko te po imagine boye boye na mosala na ntongo kaka na kompani na bino bokotaka mikolo nyonso boye na ntongo babi kompani banda alobi na butu ordonnance yango oyo ekomi Koido bino bokosala lisusu ya te vous imaginez ça dans quel pays ça kaka kompani epai bosalaka oye na ntongo bayebisi yo mpe moto moko te ya plus de 200 babi kompani kombo ebongwani bino bokokota te wana bato to bankoni oyo baosala bango biloko ya Koido bodu ya Petro Congo ndako mituka bato boyebiso bazongi mpe ndako mpe libela te baye kolelela bango likambo wana dialogue intercongolais bamosu na etumba wana bamosu mpe bakufi bakei te lelo libota bango etika kozwa mbongo te mpe ndenge balongoli bango bongo pesa bango lifuta na bango asuka ta décompte final vous pouvez imaginer ça mpe bobite moto olaki moto malamu te lolenge moko na 17 mai na bango kasengeli kolongola yango tongolanga yango nyonso esengeli kolongola mpe nzoto ya mose na limema nyonso ekosenga te moko mosusu balongola yango esika wana ekosenga po etungisi nani po eyali elekombola lokumu te bokonzi na ye esala bakongomani mabe baka lokundu yango na basimetiere nyonso bakoluka esika oyo lokwala mokonzi ya mboka akonga mboka bakotia kasi esika wana te okike bino wana honorable wana ekomi ondie likambo moko na libota wana eyali tabino okosakana na lisitwale ya mboka batombolaka moto
oyo alindakisa mpona molongo ya bakongomani koyasi doit être simple. Muzenda n'est pas un crime de sang, révocation massive, abusive des Congolais d'une entreprise publique appelée Corridor, massif de plus de 200 personnes. Monteke kotika bombo na bokambi ya ekolo yamboli epe masumu wana atikaka bomoi na ye oyo nakwa ko makamoso bato ba ke tenalinga muzete akufelaki nini kasi kokufa na bokambi ya ekolo yamboli makamususu wana sa akufi na kwa ko bamosusu bakoba na komi kofinga molimo na boyi bane bakoya ko kapasi bali bisangai. Honorable Mike Mukeba tozo poussa na Sénat kama matata enfin matata wiko pe maman muke wiko respirer mais batozo mituna pe pourquoi IGF faut à chaque fois que moto moko yazo pointer du doigt likamoko lobby yazo ningana batozo kama pe ke na Sénat ba sénateur mo basengaki bakomelaki mokonzi ekolo kolandisa mana na président Sénat pour être basengana nzela mwana mboka lingeta kende bayoka epeli kambango ndire mutu moka vandeli yango na niveau Sénat kona po balobi mutu nga vandeli yango kotoyo IGF basana mikanda na ye kotoyo ya vande soki ka lekisi IGF apimisi mikanda na ye mote ke doit assister kamoko malamu te bato batika mangali bakosala babakama ya moto tokisaka safu mais to bagela mbate batika mangali wana IGF akosala mosala na ye na solo asa musali na solo IGF akotuna bato akokundela makambo akokisi yango na nkasa apesi bazuzi bokolanda ya IGF ni okay bazuzi bakotala makambo esengeto bengisa moto okay koyanola bato bakomidanga pe IGF akotanga bakombo bato te bato bakomitangela kombo na bango basali bokundoli ya boyenge bene ya misolo la gestion matata babengi matata babi topesi yo po opesa biso biyanga na biloko ye moko tanga moni kombo ye moko ake komitangela kombo IGF akosenga bako batanga ikombo na yo tata na bi na yo ku konjoint akokomela ka lisu Sena pote matata aya koyana kasi mayele mosu yali wana soki ku Sena ako bomba beko bomba matata le procès ekobanda bakosamba bakobengisa bato bana immunité te matata koyana ngonga wana comme témoin tango biloko statut ya témoin échange kana procès yango bakobongole yango wana tango biloko oyo asali kobima kisase kobeli kongo mekobeli nde pai bakosenga sika bapesa tota sose na koboya okingai bato bakotambola mokolo wana matata jimboka boya matali bakotoa matata mbongo ekei wapi matata yo lobi alingai te yebisa biso 285 millions de dollars soko okoyo okundoli mbongo wana mbongo oyo komona na ya ndambo nyonso te eyo monani ndambo be 80 millions de dollars 80 millions de dollars 40 millions ekota ipo aso machine na kisi ya milona po ebota malamu 40 millions basalaki makambo alotiriki mamasini yango lelo yokoluka ngo mona te nyonso pe ekenda nyonso ekenda wana komisi c'est au quotidien de likambo wala so azama tata na lotongo na malembe contrat basinya bat makambo oyo ekomami na kati ya mikanda IGF moto babimisi wa moto na ete baministre bantoma oyo batali mosala matata po ebate matata akoyanola nzambali akoyanola lokola ancien premier ministre akoyanola lokola ministre des finances oyebi te na eloko matata atango ali ministre des finances natango ali ministre des finances te natango mosito te tango ali premier ministre moto ali na finance azaki ministre délégué ngo moto akopesa liloba suka ezali nani matata okine ministre mine oyo batieli nzaka na contrat industrie finance agriculture ndeko bango nyonso mine batiaka linzaka kaka mokomoko en un seul jour baye nango epai ya ministre finance atieli nzaka babimi nango kaka bake nango ministre agriculture atieli nzaka mais soki ezalaki dossier déjà batangaki bandaka batanga yango moko babi na IGF totanga yango te okile bakoloba yango liboso ya matata akomitungisa mapamba kompani wana oyo ya oyoki ministre moko ya kala alobi te vamwati na ali na mikanda oyo kolakisa te matata moto ayaki na nini oyo babi mpe kompani yango l'état aza na nyonga ya Africom matata koyebisa biso po Africom alingi ofunda esubu ya matali
tango basali Africom okeye otali boye bakundoli na compte na banque Standard Bank na Afrique du Sud bataille basali Africom compagnie mosusu pe basali sika et botamela Lubumbashi Fidcom Fid d'Afrique okundola boye nani actionnaire kuna mwasi naye nani actionnaire kuna ndeko na ya mobile soki mbongo wana ekomi na nkasa soki mbongo ekeye ekoti na Africom si momo na mbongo wange kosuka na compte ya Fidbank Ego bate Fidbank akozwa mbongo ya pamba mosala osate ba kokabula ba pete lumisi mbongo na wana biso beto yuko funda Africom ndenge nini mbongo ekoti na Africom posa musana bukangalo zoki no suka esengeli kofunda ye bazwi mbongo 8 millions de dollars batina mikili Amerika baso masini pona kosa loso kolona te na récolte mama azali kuna na kokamba nini bukangalonzo abengi bato pe batina mwabi te lelo bakote wasita bi bakondina yo babaito tinda masini wana na Malaisie siko masini wana na Malaisie tango bato bakeko kundola batalite na mobu moko matata kendaka na Malaisie mbami tano motoba okosangisa ina masini te pa yakenda masini wana c'est masini wakanya na kisasa ekenda Malaisie zo se trouver na Malaisie eko sa loso kuna loso bako ya kotekela biso oko ngai université oko benga université mapon oyebi te tongama na misola bula matata te ba donateur bazalaka so kuna otangi na malembe engo batete moto ayibi mbongo akeko tonga université te mbongo ya bula matata yeko mwana BC ko moto tonga université mapon et comment mi na nkasa des fonds publics sortis du BC ko donc wale bongo la ko ba chango université nationale tango ba ko tonga yango kuna na BC ko ba ko benga ngo université maponte ba ko benga ngo université de Kindu tango basisi ba ko pesa ngo kombo na moi université mapon okoyoka matata ko mitungisa pamba biloko ya sali ya lisomo esengeli ta yako yanola atika komikosa wana esengeli ta yako mbongo bulamatari ebebi ekufi bato ba na université ko nyoka mate pe ko changer ka kombo ekomi elongo ya privé ko tina ngo na compte ya public ekomi université akoka tango akosamba oyoki ngai ndeko ya ngai tango akosamba miso ya bulamatari ekufi 285 millions de dollars yoka mbongo ebele lelo eloko te libungutu masango ekosama wapi na Malaisie yoso bato batuna te yango bakoba matata yo lobi eza yo te esa eloko te kasi lokola yo moto oza kokamba mboka na eleko wana yaka koyebisa biso mbongo ekenda wapi esali eloko nini eyali pete yango moto na bakotuna ye yaka koyebisa biso wapi misola bulamatari soki bongo inyo sare ko tika la vide soki ala liro inyo sare ko tika la vide woka pe dossier mo funga me président sénat boyo inyo sare ko tika la vide soki moto ajoki mbongo bulamatari ba yuba tuna yo mabe yali wapi alingeta meminga mais alingeta azosala banquette moko sélective te yebaka te alingeti azanze ya mibale pona ko kukondo kundo ya makambo ya miso ya matari ya liboso akosa plan d'action na ye libanda ya mobu soko loko wana ezaki na kati ya plan d'action na ye te eza eloko ya kendo kundo ya te nzela ya mibale bakonzi bato koyebisa ndenge nini honorable bakonzi bakoki kosenga ye te honorable toke malem ndenge nini yo kolobaka ya lingeti na IGF baosala mosala ya solo ke basala plan d'action na bango Kinshasa ezala na kati te baotaka na Congo central nayaki na ministre finance ya Congo central tozi kozala na IGF alongwe awa ke Congo central kisasa nabi na oboye asaka plan d'action na libanda ya mobu somba mosu asaki mobu ote mobu ekoya akoki kosala nzela ya liboso nzela ya mibale eko olobi na ngai na Congo central ekozala bakonzi ya mboka mokonzi ya mboka akosenga sur instruction du président mokonzi yako IGF boko notalela ngai likambo mba mosu wana eko kozala mokonzi ya mboka moto asenga bakonzi premier ministre akoki kosenga yebisi ye yebisi mokonzi ya mboka basengi bakundwa likambo IGF akosala mosala pe yebe boninga kaka sisa nyonso leo te me la charité peut donner commence par soi-même et c'est quand il y a kaka mission moko ya IGF ebezwaka ntango boni yali petete
kundola kenda luka te mena kisasa blongo chose neti okomona bakoyebisa osika neti makambo ya bukangala nzo okoyoka Malaisie senge bato bakende kuna bakende otala mikili ya Amerika bato bakei bachata kivoata na standard bank bato bakei kivoata bango siko bako te bacha nazo plaider baza information ba information faki nata Malaisie na mulongo wana non basa biloko musuza facile par exemple la Kinshasa on va so daga inspecteur général ya finance tamulika na balabala azu elema akete ko soit tante 500 fois pesa ka auto pesa ka ministre transport yokana na yanola yo mokolo IGF akoya na Kisasa yo koyeba te tata wana oyo abandi te Kisasa eza ya ye mokolo ngo akosutuka na yebiso yebaka yango lelo oui bat na Kisasa bakomi ko na lobi na yo tata wana akosutuka mokolo IGF ekoya akosutuka na yebiso bana Kisasa yebaka yango ekozaba bonde bato bako bate te bato wakana tongo pays pas comme ça makele te boko kaka mokonde j'ai pas comme yebisa bino te to suite on peut que pas bazuzi bato bazuzi yebi na Kinshasa bato baondimele mwa mke na passe za ba dossier ya Kinshasa ba 500 fois ba chauffeur besa na parking bazuzi likambo ya passe na bina yo lokwa bato abanza te toko sa masano na assemblée provinciale toko sa masano te toko sa musala likambo wana ekobengama na assemblée likambo 500 francs ekobengama a chauffeur bazolu ba siti na assemblée provinciale na ebengama bato ba ko futa ba mopila ba ko futa 500 francs na voiture moke 1000 francs na voiture na motuka moke na bis 1000 francs 1000 francs koto moko ya franc congolais mituka ya minene futaka yango pe ouais oye utaka Congo central na utaka ba ko futa ko kuna 5000 francs ya limbongo bele e pa eko kende eko mwana te toali na nungu nungu to ko kate ya limbongo mabenga bato yango bacheka mabenga bakoya koyanola tozo luka mikanda ngo malembe bakoya koyanola okinga mbongo wana baba ete mbongo wana ipo batonga parking bachi batongi parking ata moko esika ba pe nesika otonga parking ko tonga parking na Kisasa ya dipasi oyebi yango pour zo sika wa pour zo sika pe ko sika na ko somba bisika ba somba wapi okinga to tonga ngumba Kisasa mabe lelo opete to bongisa to ko bakisa su bisika etiki polele nyonso etonda yango tango na beta liswango mwa makanisi mo nga moto tango to batengo bi pe ko Kisasa ebanite au moins il y a makambo ya triomphal elo wala to ezo eba na suite bafunga ka bilo kwa elo bango ekatana nango ewumeli bafunga ka to wala ba yo zo bafunga mo PPC kwesi yango le kane te kwei ko tengo moko meko te kwa ile liboso sikoyo yo leki wana te monoko funga mi ngobilo leki wana te monoko ko ndenge funga monoko bafunga ko bilenge babeta ka wala bako beta ndemonde ni basi banjo batonga batimola ki bachimo ba ya na bisu ta yo kwa ne sukina esuki na nzela pengo bila ko bisa bato te esuki na nzela pa digne yango wale katani on aura mec moké parce que ça me pour ça vous attend contrôler ba ministre na bino ba ministre provincial vous attend contrôler bango na lo bate solo na to bengisi bango te yango wana esengeli ko banda ndenge to bandia okinga esengeli ko bengisa ntoma o atema kama ministre provincial de finance esengeli ko bengisa ye na yebi te to sito bengisa mba mosusu longonya na honorable Magwa Kabemba abengisaka ministre provincial ya finance te ya travaux publics ayaka ayeko yanola na sepelaka na ye aye na komiki tsanyonso pe atalisi maele na ye na mosala o akosala ali ndeko ya IDPS na mona kyango lokumu penza mingi boko mona mona kyango malamu ba elemanga na ba ministre provincial na bino makaba ministre ya provincial bakosela somo yoka na biso likambo ekokamwisa yo ministre provincial moko azwi mbongo abuya matali ye kota na compte privé okinga mbongo ya buya matali wana otanga kama moko base bena na pesi yonda kisa moko na bokonzi ya Jatini Ngobila ministre provincial mbongo ya buya matali bakofuta na compte privé ozoka likambo na ko bango mingi awa te po esengeli ndeko oyo akokumba likambo wana aya nango na assemblée provinciale ebo tango bakobengisa ye tokotanga kombo na ene tandoke okinga tokotanga yawa compte privé loko ngai boye na fongo si compte na kombo ya mwana na ngai ya noko na ngai dans tout ça IGF azoya te
Oui. Dans tout ça, IGF. Moko la koya okosuka. IGF na kisasa na facilité. Comme ça mabaki ça to lo barango. Na yebisi yo moko IGF akoya yo kosutuka. Yebaka yango. Ngala on demela IGF na makambo mibale. Soka na kisasa na so akoti likamba 12 millions ya rétro commission ya pétrole. Wana pesa na ba IGF chaque jour sur na bandim. So IGF longonya mais le roi na makambo mibale wana yete. Eloko ngai na kosenga yo yango. Wali mopandisa. Tongo nyonso soko zwi disango na yo pona koteya awa kopesa bana kisasa sango ba kongomani sango kundola ka makambo mibale wana chaque jour na alingeti Kinshasa alingeti yepe okata yepo Kinshasa kundola ka ebite baka na papier ba solo la ka Kinshasa to ndenge tango bakonzi bakoyoka yango mingi loko aleti likambo bi ya milioni 12 ya na kati ya plan d'action ya IGF te akolanda ngo ndenge soko bakonzi basengi ye yobeka mingi bakonzi lobeka bakonzi bisa IGF akendo kundola yango lobeka bakonzi neti ya Kinshasa pensa zana lo tourna lo kumu ta kubika na Kinshasa na ba conditions eza nango zomona ba gymnastique honorable ngala landio mbale ben zomona ba gymnastique zo sala pona kubela likambo matata ponyo na makambo ba John Tumba o jisa kendati asali musala sengi kutu na niveau assemblée nationale bo pesa biso bato na John Tumba Eteni Longondo Evanda Eteni Longondo zayi ba pesa autorisation bala ntango zaki ministre John Tumba za député national ba lever ba humanité Evanda kal bato ba bossa wana pesa quelque part bien pe boto bosunga na lobi na yo boye soki mabe payele pa na biso na nyonso sacré bobelela yango to ye wana te pona ko bomba bao basali mabe likambo Eteni Longondo wana belela yango te akenda ko yanola boto ko bomba ya yalité okinga tango boko bate basengi eloko wana basengaki wana eyaki assemblée provinciale ya Mabunda esengeli kosenga esulelo na mboso esengeli kobelela ba députés nationaux oya union sacrée teleko wana eseleki oya eleko ya makambo ya pole bopesani bazuze moto wana asamba esengeli kobelela yango bazuze pe basala mosape na sembo bakonzi ya mboka pe bayeba kobakisa bazuze mwa alifuta bazuze bakofuta mabe soko otali na balifuta otali bato ya gouvernement na biso bato ya pouvoir législatif ba oto saka mibeko pouvoir judiciaire ya bazuze mosoleza mingete kuna bango pa bango mosoya moke bali bele mboka mobimba bapanjani bango bafuta ba mbongo moke frais de fonctionnement bango moke ya gouvernement ebele ya assemblée nationale ebele ya ba assemblée provinciale ebele esengeli pe ko bongisi ya bazuze yango na zuzu so ba 8 députés to ministre akosanisa nyoso so ba 8 députés to ministre akosanisa on moni ba député ba koma na solidarité so ba tende o système 5 ba bloqué mais na sena pesa kila bato baza ko senga aligné ta ke ba yoka singai ba longola gaga imité boyo bika ba batela biso aboyo ezaki na contest moko boy ngaba ko gaga ezaki na contest moko boy eke ko samba ezaki na contest moko ata bino na assemblée provinciale pour honorable c'est pour constitution ya ko la kisate ba longola ngango na nzela ya ma bino pe na cassation a commis bino depuis lundi à semaine passée lelo une semaine likambo ya gouverneur de la ville na bourgmestre ya longolaki cassation a commis la bino depuis lundi la semaine passée yo mawa na ko bisayo mokonzi ya assemblée provinciale kombo na ye Gentini Ngobila soko yo yebaka te kombo na ye pasteur Godin le professeur ali na batinda mituku misato na misato coup de cassation a komela assemblée pour assemblée ko sani mais plénière est souveraine na moto likola Ngobila banda mokoni bana la assemblée ya mboka ni kaya kisaso Ngobila moto ya mokonzi ya assemblée Ngobila koloba boy to wana kisasa awa ekomi somo bandeko babengami dynamique Ngobila bakomi kolata namoni bakangi photo na simbi moto na be assemblée provinciale kisasa ekufitala balati bilamba ya pembe batie longi ya Ngobila bakomi wana ba député provinciaux batie longi ya Ngobila bakomi Dingon dynamique Ngobila bino pe plénière na bino ko kote za ma passe yango na bosala mama bonko kokota la kafu singa bakuta na milulu na bango balati bilamba ya pembe batie longi ya Ngobila
sikana ko bisongo bia moto ali mokonzi assemblée provinciale yozoboye te wa le comité te balata elamba na ye nelongi na ye lokola bato baza kolata oyo bato bakolata nani bato mo bakolata elamba moko awa ya moto moko ya nzambe nani oyo mukuna edie mukuna nzambe mo balata elongi ya mukuna edie wana bakomi pamba eloko moko na assemblée provinciale esalamaka te soko ezali ya ngobila te yango wana précision moko bandeko bakumbaka mituka minene bapesi biso babi tête ya remorque efutaka $5 et puis plaque na combien parce que ça na plaque à part et puis plaque nango efutaka $5 donc au total bakamion mine efutaka $10 esika bachauffeur baozwa bataxi bafuta 500 francs bino $10 par jour bino bozolanda te nalobi na yo tata wana akoya kolanda na si alobaki yango mbokoso oyo ali ministre ya transport akoya koyanola toyeba mbongo alakisa biso epai ekotaka honorable Mike Mukeba tozopusana malembe na suka bosalaki makelela likambo ya congolité enfin démarche ya mwana mboka Noël Tiani malembe ezozwa forme kala mingi te likambo ngo bakobetela ngo tango na niveau assemblée nationale bakosala débat bino bolobaki likambo eza likambo moko sengi totia ngo na mopanzi tokanisana no kotombama ya mboka nkita ya Congo tombama on dirait bongi bozala ba dessus na likambo yo pe bato bazobanga po ezolongola faut koloba yango ezolongola quelque part moto azali mokambe ya parti politique na bino Moïse Katumbi toyaki union sacrée na mbela ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi yende biso toyema kwela na ye toye libala na ye c'est notre allié notre principal partenaire yango moye na komitungisa te toali na elikia te eyali libala tosali na nzela ya solo qui a la sincérité te ye ayebi toye kosama wana ekoleka te yango moye tovandi kimia mbala ebele bato bakoya na biloko ya bango ya bosoto ya bozoba bakolinga okumba mokonzi ya mboka nzala na suka kosukisa bango babandaki awa babandi koloba maponelo kozala te na mobuko to tukumi baya misato 2023 maponelo kozala te mokonzi ya mboka abandi kaka bokonzi na esika balobi ya vandi besui bango babandi te ali nzela moko na bango balobi kuto kwanda konte mandat ya président de la République à partir ya balobi le baba mosusu baleki na etando eke bafongoli miso bakokata soni te mokonzi ya mboka ye ayebisi biso nini maponelo kozala na 2023 bango nyonso bavandi nye ezalaki baya ata kosenga bolimbisi yango wana oyo kosala mwana na kolanda yango te banda to bandi nzela ya union sacrée namoni te mokonzi ya mboka akotambola na nzela ya alima na nzela ya mibeko na nzela ya bomoko oyo wana bato bakoningana wana tokolanda yango te mokumba to ali nango eleki monene yali mokumba ya union sacrée mpo na kobanda kotonga mboka soko tokomi kolanda makambo ya boye ekokotisa nungunungu kati na biso tokoya kopanzana tozali liboke moko mpo na kosalela mboka bilembo oyo tobandi nango eyali bilembo malamu mbongo malamu ese bandi kobima moni lokola moninga na ngai lokola ya lingomba lokola moyindo ozani azwi mokala mo malamu apekisi te bateka esusu ya bisi te alobi ekozala pasi mpo etungisaka bayosaki bango bakotrouve bamoyen akosala yango ndiko yango omoni etumba na este mbala ya liboso tokomi ozwa mbuma malamu banguna bakozonga nsima bao balali na kati ya mampinga baye lokola motsopi na kati ya lingolo bakangi bango bakosamba basambi mpe elingo bato tokokenda liboso eloko akobata eloko ya motuya kongo elekela biso banso liboso biloko bato mosusu bakoya nango wana oyo ye moko moto aye na biloko wana aza na passeport américain ye moko moto akoluka akamba banque centrale ye moko moto koloba na bino te kaza mposa akamba banque centrale wana alobi yango na etando eke bozopesa alobi yango ye moko tata oyo aye na eloko ye moko ali citoyen américain azali candidat ye moko akomi candidat président ndeni aza na passeport na ya mikili ya amerika na ya bakongomani bakoki kofunda ye pour faux usage de faux ye moko babi te balongola ye mosala na banque mondiale mpo na nini mpo na
agression sexuelle. Honorable Mike. Ngai moto na lobi ya sali carrière ti akena retraite. Babi balongola ye adwa retraite te babi balongola ye mosala. Nga moto na lobi yango te, moi si na moto lobi yango netando eke. Yo yoki yango te. Yoki yango te. Ye moko nano, ye moko tatawana. E yali mawa. To ali ne likia na oyo tosali, bingoma tosali. Te mokonzi mboka ana posa te tokenda mosika. Tokokoba na nzela inyosake. Oh makambo bato bakosala balekisa ngonga bango ya pamba. Po ye moto wana sali. Yo sala bino nde pasi ya bongo koloba yango. Ndeko. Ya biso mokonzi. Tobundi etumba. Abandi etumba lelo te tobundi mingi tobundi si Kabila. Ondiye bozomona 2018 ezosongela bino na makanisi. Si kaso batuyo abiso mokonzi batie pembeni obaje kosa biso mote pasi te. Yo ko se planisika bongo abiso. Ondiye film ya 2018 ezosongela bino. Tokokoma wana te. Tokokoma wana te oyo yali Congo ya Félix. Oyo yali Congo ya Union Sacrée. Yali te Congo ya kokabola ba Kongomani. Lokola ngani aza mokonzi. Te yete aza candidat. Mokonzi Félix ana tina na yango bongo te. Aya ta na tina nango mokete. Na pesi onda kisabisika bele biloko be bato lobaki. Suka nango atikaki bato wana. Suka na yango atikaki bato wana. Bato baleli. Babagate lokola yo bako bangobila. Ngobila yali wana mokonzi mboka makambo ebele bokela yemawo. Senyonso mba nyonso bo bakate. Kasi azanga peka kabongo ne bongo babongo mokola ko simba likambo wana esili. Bato bakomi ko sema. Bato bako belela hawa. Bato bako belela hawa. Kamere. Babi aza ye coach. Oki ko bapesa na ye coach. Ye moto akisa mokonzi mboka ne basaka. Coach. Yaki yesuka ngabima. Atuina bato mokonzi mboka alati kazaka ya ndenge ni babi alati ya bleu loko ya kazaka kitoko oyo kalafa alati ye pa alati ya bleu so ba ayebwe bakomi kwa mapasa lelo alio eloko moko Félix alakisi bato na mwa bato bali koyoka te Félix alakisi ba Kongomani te moninga na ye alaka moko ina kenselani moninga ka moko nani Pepe moninga na ye ka Pepe soko sakani okoki tende kone mo mosu ya mwasi akene makambo ya douane ake otia potopoto boloko oyebi yango asi alakisi bakongomani yango na bina yo mokolo wana ekozala kaka be moko. Honorable Mike Mukebe tokomi presque na soka toza lelo le 17 mai 2021 mokonzi mboka be élection kozala 2023 soki yo bana lingwala ebongi bapesa yo susu confiance à 2023 tout ça les 2 ans eloko nini bango bakanisela yo bakanisela ngai ngai nakoki beloko bakanisela ngai te na osala mosala nde batinda ngai bango bakomona nasalema mibu mibale natika mimi misato misala na ngai nakosala bakomona ngai nali batinda mite na bato bakobo tomonaka ete na baaction. Est-ce que le travail d'un député c'est de faire des actions sociales? O azana misola moita sala ngo yali malamo motinda miwana musa kokosa baba kokosa banda to banda osala ba action kisasa se bongi pa so na vu moi mbongo na kosa place moko esika moko ba bongisi mo moko eloko moke misala ya kisasa misala minene ko senga machine ya minene ba ya ba bongo la kisasa ko fongola ba terase wala nyonso akosa misala na ngai mibeko na kosala contrôle bilo be o sinzali ya misola bula matari biloko ya lingwa la boko na koteka na telemeli yango moko ya lingwa na tele na ko bundela yango bazongisa yango ba lingwa la esika babengi terrain commet bana lingwa bana kisasa ba ko mona mosala na kosala bango moko bakota babite tatoyo mosala to tindaki ye asali yango ya solo okigai mbongo yango ezali wapi oyo ngai na jwaka soko kosesa monyana kosesa pe na kwa ko bango te soko somba moto sanduku po bakuna moto na sita kosala nguna kwa bango ate ele kwa kobetela tolo te ele kwa kobetela tolo ya misala to kosala pona mboka ke na liboso kosa la bana kisasa député. C'est quoi un député à sa action? C'est quoi depuis que nous faisons ça? Qu'est-ce qui a changé? Ouais c'est que tonga mboka ko pesa moto mosala ye bino bolingi ba kongo ba la kisasa ba bola
yo soki ozwi mwa miso oye kodondola bango ye moto malamu akabaka moto malamu na ye na kokaba na libenga na yo te okokabela biso baso te mpo balokabela biso mikolo nyonso te moko mosusu tokomobeta na lopango no boye obiboyo bayali te mpo olembi biso mpe tika kokosa bato. Merci honorable Mike Mukebai. Merci na bandeko nyonso balandaki biso. De guerre se succède mais l'âme du soldat reste éternelle. Mwana nyonso ya mapinga solo ya bi phrase wana topesa makasi na mapinga na biso me ba députés nationaux occasion état de siège ezali occasion moko malamu pour permettre na bino bo revoir na les foot ya ba militaire soko tambola na nzela na Kinshasa côté ya bakande côté ko fingezaka mwa mingi mwana soda ya sujet ya makambo nyonso ama bo revoir nanu ba condition ya ba militaire kozali loko moko malamu ba militaire na biso baza prêt ya kobunda lolenge nyonso na mutu akobunda malamu te soki libota ezana pasi kolela ya mwana ya soldat na boy botsa ba commentaire mais na bi kolela ya mwana ya soldat. Merci na bino. Bonjour peuple congolais, papa, maman, onyokwami pona kozwa visa, agence de voyage Smart Consulting et pour Nabino. Ozana posa obima na ba pays lokola Canada, États-Unis, ba pays nyonso ba état Schengen, Turquie na ba pays lolenge na $500 Smart Consulting et saleli bino assistance et visa. Ba bourse peut être disponible pour na bana nyonso bazana posa okokende kotanga libanda pona pays ya Tunisie, Chypre et Biélorussie. Ozana posa ya kozwa biso toza esika ya kobunga te okomi na rond-point Willery na avenue Louvungi 165 l'immeuble Kazam na premier niveau. Toza wana ozana posa ya kozwa ba information na nzela ya téléphone. Ozana posa ozwa biso na nzela ya téléphone obengi biso na 081 144 38 91 soit obengi numéro mosusu 081 32 62 203. Mosala kitoko emonana misu et en plus na dire ya mokie adresse ezaka une seule adresse na Smart bazala jamais dessus. Na Smart Consulting avec $500